Fatibeto mwanamboka. Fatibeto mwanamboka. Oh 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 du 22 au 24, le président de la République sera à Mbandaka, dans les grands équateurs, qui sera à Kémena le mercredi prochain. Et Mbandaka va donner. Là, ce sont des confirmations des leaders de grands équateurs. Nous avons dit tout à l'heure que Sangou Maté Mongone Moussaï appelle toute la population de à quel niveau il a pris le pays. C'était un niveau qui était déplorable. Il l'a amené à un certain niveau, il a posé les fondations et aujourd'hui il demande un second mandat, 5 ans de plus pour pouvoir élever la nouvelle maison RTC, la nouvelle maison du Congo, l'élever sur des principes clairs, sur des valeurs vraiment fortes qui sont celles de l'unité, de la sécurité et de la sécurité. Voilà, le président va prendre la parole. Pour lui dire pourquoi il lui demande de lui renouveler la confiance. Écoutons-le. Le candidat 20 a voté le 20 décembre. Alici Yali Kolo Pesse Nandenge Akutani Kito Awa Yandi Bade Nandina Kolo Kino Panaki Panakoko Matondo Mingi Kona Nenge boye, otele, bona, bonoko, yamisato, nalingina tondo, bande konangai, ya union sacré, ya yedi, ya yedi, nenge boye, sacré pambate soki tozongi sima kanisi sima bokoye balisusu ndenge manda oyo ezali kokene sila ebandaka nanu na coalition oyo tobengaki FCC cash
coalition Anna et Kambimboka pendant 2 ans. Bato Bakanisa qui que Tozo Kambamboka, Nzoka Zalaki Nakatia Bitumba. Bitumba wana Zalaki ya Ba Misusu Balingi Batikalana Oto Bengi statu quo. Ba Misusu Bazako Bunda Pona Toto Ngamboke Kendeli Boso. Kasi Tango na Eko Mona que Bangi Tibiso Mbula Mi Bate A Korompo En A Korompo En Kaka Nde Na Eko Zwa Mokano Oyo Boyoka Kina Octobre 2020 Na Bengi Bana Mbok Nyoso Oyo Bazali Na Bolingo Ya Kongo Oyo Balingi Tokta Ototo Nga Kongo Balandangayi na lingomba oyo na bengi union sacrée. Yango wana bomoni na tondi bango botondi po tango bayena makati na bango. Et là je dois dire que na ndekope ya FCC e belé balandaki appel wana balandi po bayeko yeba bayeko comprendre que Nzelao Bazalaki comme Mabango Ezalaki Obungi. Il fallait être du bon côté de l'histoire. Nalobi, Nabandekwa FCC et Belé, Balandaki appelle Nangaï pour comprendre. Qu'il fallait être du bon côté de l'histoire. Histoire yango, to bandi yango na 2021, avec gouvernement Yaba Warrior, Oyo Ekambami, Nandeko, Jean-Michel Samaloukonde, Premier ministre. Tango to bandi mosala na 2021 na mbula mibale kaka bomoni makambo esalemi na kati ya mboka oyo mbula mibale pamba Kongo etelemi lelo bakomi kotala biso pe kobeta lisolo na biso ndenge mosusu na bamboka bapaya lelo conférence ata mokote ekoki kosalema na mokili sans que baluka Congo azala wana pe bapesa ye esika ya motuya na bambula mibale kaka tosali francophonie Je ya francophonie na bambula mibale kaka tosali que éducation de base ekoma ofele po tango tozalaka na bandeko ya FCC tango na lansaki ya gratuité ya enseignement bandeko ya FCC Bazalaki kolobananga président okokokate. Nga na yebisi bango na yebi mboka na ngai monene nango pe makasi nango mpona kokoka likambo esengeli kobanda soki tobandi nde tokoyeba soki tokoka to tokokoka te tobandi na 2019 Basali kaka makambo na banko wana oyo ya korompo wana kaka. Metala na piki tango toye kozwa gouvernement na biso ya peuple ya ba warrior na 2021
Misala ebandi kosalema. Congo ebandi kotongama. Lelo tokokisi gratuité et enseignement. Tokoti sikoyo gratuité ya santé. Tolobito bandananu na batoyo tobengaka na français catégorie vulnérable, c'est-à-dire ba maman na bana baike. Tobandina nu na bango po ba statistique ezali kolakisa ke ebele ya ba mama na biso na ya bana ya sika tozobota bazokutana na liwa mpona makambo ebele, makambo ya accouchement, makambo ya vaccin, makambo ya nutrition kolia ya bana nyonso wana lokola makoki ezali te ebele bazokutana na makama. Nalingaki nalakisa bino moke wana mpona koyebisa bino boye ngai candidat na bino numéro 20, ngai mokonzi ya mboka Congo démocratique. Boyeba di mokolo nzambe akolongola ngai pema nakotika kolinga bino te, nakotika kolinga mboka na ngai te. Soki kopesa bomoi na nga na kopesa po kolingo na bino. Eloko moko ekosalemela bino te tant que ngai nazali wana. Ba oyo bakanisaki ke Congo ezali ya bango, ba oyo bakanisaki ete Congo ezali ya kokabola, ba oyo bakanisaki ete Congo ezali ya koyiba, babongama, babongama. Bakanisa kiete Congo ezali ya kokabola, ba oyo bakanisa kiete Congo ezali ya koyiba, ba oyo bakanisa kiete Congo ezali ya kopanza, babongama. Tokotike la bango ngongata mokote. Congo ezali ya biso bana Congo. Congo ezali ya nzambe. Nasi na pesa Congo le 23 juin 2019 na maboko ya nzakomba. Bango ba comprendre stratégie wana te. Ba comprendre stratégie wana te. A partir du moment où tozui Congo to pesi yango na maboko ya Mozali sinango, kombo na bango lola. Voilà, nazakoye bisabino, bolingo nangai pona Congo, etindi ngai, na tia makanisi nangai, na programme oyo nalingina la kisabino. Tango nazwaki confiance nabino na 2000 na ba élection 2018 tobandi musala na 2019 makanisi nangai ezalaki na lobi me comment tokoki kotombola mboko oyo, mboko oyo bato nyonso na mokili bakebi ke mboka na biso ezali na ba richesse. Mais comment se fait-il que mboka oyo eza na ba richesse oyo bato nyonso
bazali ko envie bazwa richesse wana biso moko bana Congo dozali na passe yango na ye ko comprendre na comprendre na lobby jamais bo makambo esila esengeli natia mayele nangai makasi nangai na mwana ya Congo congolais il faut ala au centre ya ba préoccupation ya ba souci nangai soki to tie congolais na centre to zongise lié dignité na ye to zongise lié fierté na ye congolais akotonga mboka na ye na ndenge elongo bani yango wana na lobi boto sala makasi wana esengeli to pesa nanu congolais éducation ya malonga tozwi éducation to fongoli yango to lobi bana ya Congo esengeli babanda kotanga soki bana ya Congo babandi kotanga alors bakozwa mayele ya kotonga mboka na bango alors mayele wana mpwete bazwa yango mayele wana mpwete bazwa yango oui bana mboka na yoki bino na likambo ya dollar kozongela yango merci merci Nabino leader leader nyonso esengeli ayokela base na ye na yoki bino boza na kimia bolanda bokoyoka ndenge tokokokisa makambo nyonso wana soki bosali ngai confiance bokosepela bozongisela ngai confiance na bino bokomona tokotonga mboka oyo elongo nazalaki koloba na bino nazalaki koloba na bino éducation tolingaki mwana ya Congo ata moko te atikalaka lisusu na ndako likolo ya likambo babengi frais scolaire esengeli moboti nyonso akoka kozala fier ya kotinda mwana na ye na nzela ya kelasi likambo ya mibale merci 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 Boti kasina boti kanandi mbole labino na lobi kwete kongole azala na makasi ya kotonga mboka na ye esengeli azala na sante malamu yango wana totie likambo yo ya couverture sante universelle liboso to bandi yango ndenge na lakisi bino na kategorie ya ba mama na ya bana me liboso tozali kokende awa tokokomisa ngo ya ba kongole nyonso ozala na mboka ozala na ville kongole nyonso aokoka soki beli kokende kozwa kisi mpona kosila mokono na ye wana nde tobengi couverture santé
universelle. Alors, pouete ba congolais, différence na kati ya ba congolais ezalate. Yango boyoka kilikambo oyo ya programme de développement local. Bande konangai bana bolan kambowana makas ezali likambo oyo etali bino. Programme wana ezali ya ba congolais. Bino baso esengeli bolandela programme wana botala motonini azali kosala musala malamu pona kokokisa programme wana na kotala motonini azali koboma musala wana. Musala wana ekosalisa biso poto tonga ekolo na biso Congo tosilisa bapasi nyonso oyo tozali komono. 145 territoires ebandi kosalema esali ke totonga ba ekole na ba territoire na biso nyonso ya Congo. Na ngongo naza koloba na bino tosi tolekisi ba 1400 ekole ese tongami. Ba centre de santé pe ekotika la simate. Tango nazali koloba na bino awa a peu près ba 800 à 900 centres de santé ese tongami. Etikali deuxième partie au Togobanda. Il y a 145 territoires ekotala sikoyo makambo oyo ya agriculture. Boyebi yango na ningina na zongise la bino siko likambo oyo ya to ya dollar. Dollar ezali ko mata mingi po biso na Congo ezali eloko moko te tosalaka awa. Biloko nyonso o bakingi ba danre, biloko nyonso o ezali ya ba fabrication ya ndenge na ndenge nyonso to importaka yango. Alors pona ko importe yango kosomba ngo na bamboka bapaya koya na ngwawa esengaka toujours dollar. Alors dollar tango eko senga ezale bele ebungi na circulation omona emati. Yango wana pona ko combattre likamboyo mayele na biso initiative na biso etali ya kobanda production locale. Agriculture na biso tozali na makoki ya koleisa bana Congo nyonso. Tozali na besoin ya kosombaka farine ya masango to ba manioke to ba loso na bamboka bapaya te. Nyonso wana ekoki kosalema na Congo pe kosombama na franc congolais. Tango tokosala yango na ndenge wana bokomona ke tokopesa franc congolais valeur ekobokomona ke franc congolais ekobanda komata face ya dollar. Politique na biso ya transformation agricole ya kotonga ya kolona biloko na biso moko pe kobongola yango awa na kati ya Congo ezali deja kotambola malamu. Tobandi likambo ya semence po boyebi ke pona kolona biloko ebele esengeli kozala na semence pe ebele. Na semence pe tozalaki pe koluka ngo libanda koimporte yango na kati ya mboka. Kasi makambo nyonso wana abu oo ya tokobanda kosala semence biso moko lobi na kozala na Congo Central kuna na boma
nako kende ko kutana, nako kende ko inaugurer usine, nako kende ko inaugurer usine, ya ko fabriquer likambo yo to bengi semence. Botswana ezali pona kozala na makoki oyo eko sala ke toko kakotonga mboka na biso ko produire biso moko tokoka komatisa valeur ya mbongo na biso. Likambo ya mibale ezali ko kabola likambo yo ya dépendance ya mbongo na biso na dollar. Wana ezali ba instruction na pesaki na banque nationale poto de dollariser économie na biso tokoma totia franc congolais na biso na valeur tokoka ko renforcer makasi ya franc congolais. Makambo wana tokosala yango na tango moke bokomona mboka ekotombwa ma dollar ekokita franc congolais ekozwa makasi. Voilà na mokuse makambo oyo tosali pe tokokoba na kosala yango wana na yebisaka bino. Il y a quelques jours tango na sali discours na ngai ya état de la nation na sukisaki na koloba te toza na choix mibale. Choix ya liboso ezali ya ko choisir tozonga na zéro kopesa avenir ya mboka na biso na bandeko oyo bakomema biso na bobungi, ou bien choix ya mibale ezali ko consolider ba aki na biso ko consolider ba makambo oyo tosi tosali oyo tosi tozwi. Na pesi bino cas de conscience wana boyeba ndenge ya kotambola na yango. Mokolo ya le 20 décembre tango bokokota na ndako oyo ya maponomi bozala na likambo wana na moto na bino na makanisi na bino po ndenge nayebisaka bino tozali na bakandida oyo bazali bakandida ya bapaya. Bapaya batieli bango motema po bazwa bokonzi na mboka oyo, bamema biso na bobungi, bamema biso na esclavage. Tozala kaka baumbu ya bapaya. Nzela wana bozala nango mayele esengeli ete tozala angele, tosala angele. Bakandida wana bokoyeba bango ndenge nini soki botuni bango batanga kombo ya monguna oyo azali kobomela biso bandeko na est, bokomona bakoka kotanga kombo na ye te. Baza koyebisa bino ke bango bakosilisa bitumba ya est na 6 mois. Botuna bango lokola bayebi ke bakosilisa yango na 6 mois, yebisa bino mwa ya liboso bakosala nini, mwa ya mibale bakosala nini, mwa ya misato bakosala nini, ti tokokoma na 6 mois. Bolanda ba discours wana te ezali ba discours ya kolalisa bino pongi. Ngai oyo naza koloba na bino napesika loboko tango nakomi mokonzi ya mboka oyo, napesi loboko na mokonzi ya Rwanda, nalobi na ye ndeko makambo oyo ya kodestabilizaka mboka na ngai nalingi yango lisusu te. Tozali bandeko tokovanda bamboka na kovanda bavoisin seko na seko.
oluka misala o tokoki ko sala coopération tokoki ko sala oyo ekoki ko mema mboka bamboka na biso na nzela ya malamu ba peuple na biso esepela asali akosi ngai na kondima nzoka nde mayele na ye ezalaki ya kobomaka ngai na mokongo yango tango na ye kofungola miso na lobi na ye yo na ngai masolo ya ngai na yo abu bia ngai na yo banzela ekabwani libela ti na ti kokutana ya ngai na yo bekaka epai ya nkolo yakelaki biso mpo asambisa biso ayiba nani azalaki malamu nani azalaki mabe alors soki bandeko misusu bayeba azoyebisa bino ke no lokola bato bavoisin il faut toyokana kaka tosala misala boyeba ke bazali bato oyo bapaya bazali kotinda baza kofula bapaya bazali kofula bango mpo bakotisa Congo na bowumbu me biso bana ya Congo esengeli totelemela likambo wana toboya yango libela na libela nakokaki kokontinue lisusu koyebisa bino ke kandida bakoya kobetela bino masolo ya kotonga boye ya kotonga boye me baokoka ekozala ya solo te bakokoka yango te mpo kati na bango bamisusu basi bazwaka pouvoir awa na mokoyo bazwaka pouvoir batonga ata nzela moko te batonga ata lopitalo te batonga ata kelasi te me bakoya koyebisa bino bakokomisa bino na mbongo bakokomisa bino bakosilisa nzala baosala boye na boye boyoka lokuta wana te lokuta wana ezali kaka destine ya kozwa mboka na biso koteka yango epai ya bapaya voilà bandeko na ngai campagne ebandi tobandi awa pendant un mois tokomata kokita kosolola na bino bana mboka koyebisa bino tina ya candidature oyo tina tozali kobunda bitumba oyo nyonso wana mpo tokoma tokomisa Congo nesika nzambe abombeli yango le 20 décembre moto atikala te esengeli bino banso bokende kovote mpo elikya makasi na biso ezali na geste wana tokosala le 20 décembre bato nayebisi bino bapaya oyo bazali kobungisa Congo bobangi na bango ezali na peuple congolais soki bayebi ke peuple congolais azali ya kotelema bakosakana na biso te me soki bayebi ke bozali distrait wana bakoya kokota bino bakotelela bino bakandida ya lokuta oyo baza kosalela bango misala soki bazwi bokonzi batekeli bango mboka yango le 20 décembre mbula enoka enoka te tozala biso banso na urne na bureau de vote tokende kotia oya biso mokanda mpo na kandida numero 20 natondi bino botondi nzambe abatela bino nzambe abatela Congo merci Chilombo, wajiki jebe vayimulongo lola, munu jinuji mwena buase,
kodi bikuji ya union sacré bibabikala bimuto munyima kwa kumona mushindo akujikishi umvish bana bamwene bongo mwase noa manya no tabuluka kodi ababaji bajinga bwase babasungu na bwakupana ditunga da Congo démocratique no riba manya jomvana ditunaji na bukalenga bwakala kwa oshokol lelo kwa pechi bwetu bwetu ebu bibikengela kwa kala bamanya bwase tubweza byakan kibwa lukai mei adibende na kodi Rafael Mbaya mwaba wonso limwe kala wenda mo district ya Moamba bwase bonso bato Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo nyama ku mikolo bonso matuko makumi abidi ya ngondo ajikini mwibiji bamuna mwakumusungula kibwa lukai Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo umvish makenga oso avuma feta mujungwangana ja yo buni bukalenga bwakala umvishi mushindu.